Mokili mobimba esepeli mpo nani aye na makambo ya sika. Chaîne oyo ekoremplace OZRT esalemaka na 1971. Nini wana? Fidèle Movi Télévision. Chaîne ya makambo, écran miroir. Yo olingi osabone, finebe wana. Nde soki okoyebaka mokolo batongaka zando monene na 1970. Tolobi boye, tala Mobutu asepelisa biso mpo atela biso OZRT, kasi Fidèle mpe ayei Movi Télévision, aye mpe na makambo ya sika, actualité, théâtre, comédie, tout, émission socio-culturelle, politique, et puis nyonso olingi ozo. Oyo to alingi ase retrouver, azwa initiative ya sika, azwa actualité ya sika. Ne vous zappez pas. S'abonner, tia mosapi na esika oyo bakomi s'abonner. Okozwa actualité sur l'actualité. Na kati ya Fidèle Movi Télévision, vous ne serez jamais déçus. Histoire alobi ye azali awa. Awa nde okoyeba année oyo Mobutu azwaka pouvoir na ye na 65. Awa nde okoyeba mbula oyo Mobutu asalaka réforme ya armée na 70 nini 77 DSP bimi. Abo